Ba mama na ba papa balamuki na tongo ndeka tolamukaka moto na moto auti na ndako na ye aza na posa akende mosala mosusu alobi akende koteka po alesa bana na ye mosusu mpe alobi ye ake kelasi po ayekola kotanga po lobi akoma moto aevite batifoide aevite bamalaria aevite bamaladi kilikili bakorona alamuki na nzoto kolungunu me liwa eza kozela ye kaka liwa eza kolanda ye kaka biso mboka na biso ekoma nango kokunda bato mikolo nyonso. Je crois que même ce qui recensement ezalaki tonga tomona que population na biso ezo diminuer koleka ba naissance po liwa ekoma sango ndambo. Bapapa bamama ya Kuli Media TV mbote na bino mbote bisika nyonso bali na bamabota na bino toye lelo kolakisa bino eloko moko ya mawa toyebi te soki YouTube akondima ba image oyo eleka me makila eza te masasi eza te munduki eza te me kaka bato bakufi lelo na ntongo mbula moko ebetaki na Kisasa kobanda butu kaka nde bambula ebetaka na Kisasa me ya lelo ezalaki ya kokanela ya lelo eutaki mpenza na royaume ya Satan po bato bakomi na bango mpenza na wenza matadi kibala bamama batandi babiloko na bango ya koteka mwa mbula ezobeta ndenge ebetaka mikolo nyonso me bozomona bino moko na baimage oyo na kotiela bino sikoyo câble ya courant ekatani ekwei kaka na mai oyo bato makolo na bango ya na kati esika bakoteka. Plus d'une vingtaine de personnes bakufi sur place bamisusu baza na bahôpitaux pour bameni bango d'urgence baza entre la vie et la mort. Donc bilan eza vraiment ya kilo yango to betisi te lisusu na gouvernement na biso to betisi te lisusu na PDG ya SNEL tokaki que Régie des eaux na SNEL basala mariage c'est-à-dire yango euti komona na lelo SNEL câble katani akutani na mai abomi bato bandeko ya Kuli Media TV sango eza ya tongo oyo baoyo baza na makambo ya koloba baloba baoyo baza na moyen ya kotinda ba message na ba gouvernement na bato basalaka likolo oyo bayebani na bango baloba pe po trop c'est trop population ezo souffrir na ndenge akosakana te bolanda bino moko polobi so tokomi lokola Mali to lokola Burkina Faso baomona o Congolais alingi gouvernement na ete na makambo boye tolinga bino ndenge nini bino bozosala bafeti mikolo nyonso na ba réseaux sociaux toza ba image na bino na kati ya bafeti bomela ba champagne ba cigare ba whisky ebota la population na bino baoyo batiaki bino esika wana baoyo bakwayaki na bino baoyo bandimaki bozala wana mpona bango botala esika botie bango botala esika bozomema bango. Nous sommes vraiment désolés de vous montrer ce genre d'image mais toza na choix te toza obligé parce que surtout olakisi yango te bato bakokanisa que tout va bien mingi bazokanisa que tout va bien po baza monoko ya mboka moko po baza na cousin moko azaka kuna likolo apesaka bango mwa sang po baza na bandeko kilikili bakomi kuna likolo
Mais la majorité de la population est souffrir. Ma ezate courant yango pe mwandambo wana ba otinda ezaka sous calculé te ba câble wana ezoleka likolo ya bato basalaka maintenance nango te bayebi te mbula nini batia yango. Voilà ba catastrophe ezokwela bandeko na kati ya mboka na biso. Botala ba image oyo kimia na mabuta na bino nzambe azala na biso 2023 pezoya tokolonga kaka. Merci.
Ozobanga te mama.